Cynthia Kapash, Azoya Poto, Nefor Naimoko, Mamae. Samedi, Mokolongulu, Aliaka Mwana Naiye. Kasi, Timbiriki, Yaliaka Mwana Naiye, Tangwa Zo Voyage, Nefor Naimoko. Bravo mama Cynthia Kapash. Yote Jo Mystique. Yondoko kaka makambo. Osalitai obendi sentir. O utilisé produit Nzamba beauté Nzamba le posorit beauté chocolat nyama tango ko kitana poto na befor na yomoko batu bakolela batu bakokamwa batu bakosusumuka yo face à face na Karim mokonzi na baronne samedi Mukolongulu aliaka mwana na iye. Timbiriki aliaka mwana na iye. Mukoloyo a preparaka voyage ne for personnel. Bote ba papa, ba mama, bandeko. Bote barando na barando net. Bote batoyo balinga karando. Naba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon naba jeune fille. Mbote banamike naba bébé. Mbote ba sainte Anwarit, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 Osombi Kabelo Okeko Bongisa Kabelo Okatisi suki, okangisi suki, osombi ba accessoire, osombi ba produit de beauté, osombi ba crème, na kombo ya papa robolide, okozwa réduction totale, chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number one. Bandeko Cynthia Kapash Azali ya biso équipe nationale Atakota akoma collaborateur ya Kirindika yemo kwa koma mamandika asala bandika alokota bandika enigma pona abete la kande la baronne ateta kabandika pona la baronne kasi mukolo bandika yemoko kolo abengai atika biso yango Kapash yepa bomba bandika me eloko kitoko tango Kapash akoya poto bandeko pananga papa robo esa penza suwe nangai Kapash penza aya poto Aya penza mikili, Oso epananga boche. Oya ya poto na Paris na la France.
ayana poto partout avant de partout lingi entre sintaka page na Yvette Kalombo na opona oya kovanda partout alingi ezakaka sintaka page Yvette Kalombo topone la ekota kovanda na poto sinote avanda na ye na Afrique. Sintia Kapaj. Sintia Kapaj. Joe Mystique. Kapashula. Yakapoto. Yakapoto. Okutana bampangi na yo. Mimi la japonaise. Mimi la japonaise. Ozala face à face na la parole. Karine Mokonzi, mami. Ape mami la yo. Yozali master ya grand sœur na yo. Tango ya kin équipe nationale a pambola yo. Ndenga pambola yo pe lelo leka 100,000 abonnés. Okoma pe na télévision na yo moko. Vina upe shanza. Olobela kalisus sabani rekorte. Obosa na na kombo na ye. Pona bilengia YouTube. Osantir penza ke no. Osala na yo. Babamba foto na ona sonans. Batuba kuleka bako tala. Mamona kerie. Ozwe loko te. Obule poku wana. Soki YouTube zalaki. Obimaki ne poku wana. Mbelelo oyoyo. Te. Beoza musika. Kote kuno kosite. Sintia Kapaj. Okosite. Mère de deux enfants. Ozape na mapamboli. Bana mi bale. Ozapena petite sœur na yo, Irsil, mwana mayele. Ozapena kamaradi na umpangye, na katia poto. Nani? Mimi la japonaise. Ozapena vie na yo, ba vie bazebele, bampaka na yo. Mera kati na bango, moko pazali, kombo na ye, papa robo. Yangai, Olo basoko yawa, na usala nini? Yo yaka gara poto, oye banga viena yo, soyo na usala nini? Sintia Kapaj. Olingi nini? Olingi bakate luata chike, yalibaya, te, yaka na bu, chika vwa normal, Na ba voyage yo etikali, tango ufungu la nzela, toka telua ta edibaya, soke sengeli, Tango koya, kosala pesoni te. Tala peti fali, asali soni afrode, ba pesye contrevention, nankele. Wazo sala honneur, yale king, Wazo mene, azo linga kuta domine ze kindingu. Na poto kuta zo domine na sikse. Afrode, ba mami ka e contravention. Mama e, kombo na e kote tash. Yote, yo jo mistik, Sintia Kapaj. Samedi mokolongulu aliaka mwana na ye. Kasi yo, timbiriki, yo, oliaka mwana na yo. Kaka, tangozo prepare voyage, ne for personnel. Sintia Kapaj,
a voyagé en Angola. En Angola pour voyager, t'es na Gabon, au Capi, ya Somo et ayo. Au Kende Gabon est fort personnel. Tant au Kende Gabon est fort personnel et fort perso. Et Salanini, est-ce que ezala samedi mukolongula liaka mwana na ye te ezala nde voyage ye for perso olanda bango olanda babese ngande ataba kuchao mulunge olanda kaka alibosa kokende osala nini timbiriki aliaka mwana na ye ni boso ya voyage ye for perso. Kapashula Jomistique, Cynthia Kapage, mère des enfants. Ndengo zawana atika, vanda na yo. Oza penza, esengelo ya e. Naba mizisye opoli nga mingi, ea papa Hervé. Siko soko ye penza, papa Hervé na bagarde na ye, bako chao mulunge ya bese ngandete. Po yo, yo moko loba kyango na landa ke mission. Soki yo, oza distance na papa Hervé. Papa Hervé, asala umabe moko te. Yonde muto sala mabe. Bravo pe, nengo rekonetraki osala mabe. Mabe yango otonga Karin Mokonz da Baron. Ozako pesa papa Hervé batolia mabe abenga na Karin pembeni na ye. Ngate muna lobi iyo moko mtoloba kyango. Posala ki malamu. Ndenge olobaki mabe na yo. Ozali moitié pardonné. Ba limbisi yo kati kati. Donc yo na concert tango la baronne a komona yo a opesa yo mbote kapashe boni kobanga te kobomba mate neti saratola tete. Yo mebimisa lo bana baron ngaye yo kapashe yo mystique. Soka zo mwona yote, aropeso mbote, akoloba, kapash, sa va, to va bien, otika la rolia tsimbiri ka voya, yope koko sa te touroyo, loba penza olien tsimbiri, comme d'habitude, tsimbiri alia ka mwana na ye, tangwa sala ka voyage, ye for perso. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 au Sombi Kabelo au Keko Bongisa Kabelo o katisi suki, o kangisi suki, o sombi ba accessoire, o sombi ba produit de beauté, o sombi ba crème, na kombo ya papa robolide, o kozwa réduction totale, chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number one. Timbiri kazali lokola ngulu te samedi mukolo ngulu aliaka mwana na ye la barona kopesa yo mbote na kimya nyoso kasi kotombola loboko te pa kopesa mbote na loboko te a kopesa ba bizu pete a kopesa kaka bonjour azo seka yo pese kaka pa mate o tuta ete
akoma mwasi azanga madofolo. Bon, azala banda kala. Kaka ndalinga kineko latate. Bien parfumé. Respecté. Kosala loko la bibi kapinga to yambaye. Po bibi kapinga azana droit ayamba la baronne. Kasi yo, olongo la ba droit wana yo moko. Mais bon, ko pesa yi kaka bonjour. Bo go kanga mape photo wana ko mitungisa te. Photo bo go kanga. O go sinape meme. O boa ki pe na TikTok. La baronne ko salue lo kote. A go pesa yo parfait. Ata o ya zo tchate Hermès de Cartier. A go pesa yo ata Gautier. Mascotte te Jean-Paul. To go luke la o mousousou. Ma go pesa yo ba dodorant te go banga te. Dodora wana adinga ki ba apesa. Saratola. Apesa yi. Atina moutou mbangu. Akene na toilette à la baronne. Azwa kelke dorora ou ezakuna. Aeropia saratola. Me yo malasi. Te yo parfait. O penzeza parfait. Ya solo solo. Tango yo moko tangi pourcentage ya parfait. Tango pompe nan zoto. O pompe ka moke na salitoi. Tona bakudi ya maboko. Me yo moko tala nenge ko degaje. Sintia kapash jo mistike. Kapashula. Samedi. Mukolongulu. Aliaka mwana na ye. Kasi, Timbirik ye bongote. Timbirik ye. Tangwa voyage à for perso. Tangu nen Timbirik aliaka mwana na ye. Double Timbirik akogoli ya bangope na mpala moko. Kapashula. Jo mystique. Togoze la yo mama. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo okeko bongisa kabelo okatisi suki okangisi suki osombi baksesoire osombi ba produits de beauté, osombi ba crème, na kombo ya papa robolide, okozwa réduction totale, chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number one. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na voza ngisaote donc na koko le katisa na na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internet de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandignonso ya Elengiakomba. Congolaise TV.
Bonjour Tebele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis Komba, je suis un boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de faire des choses. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.